Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda kolanda bansango na nzela magazine proche de Kinois Kin Live boye malamu ba papa mama bana Kinshasa bansango na mukuse yango yo ko umela ya bitumba na kwa muto na etuka ya maindombe zali kolandisama na bozangi ya autorité ya l'État maloba ya archevêque métropolitain ya Kinshasa Fridolin Cardinal Ambongo na suka ya etinda na ye na eteni wana pona koluka kovandisa kimia bayi Congo démocratique babengami ya kosukola maboko tango yiso pe lolenge longo bani pona kotelemela babokono ya ndenge na ndenge mbela ya bugumesi ya commune ya Nsele Brigitte Mwalukie na libako ya bokundoli journée mondiale ya lavage des mains samedi 15 octobre 2022 oyo lengelami na epe Mobutu Sese Seko. Première dame Denise Nyakeru Tshisekedi ya epi na koyanga na mama Bobi Ladawa molongani ya kondo président Mobutu na Maroc na maloba na ye molongani ya Félix Tshisekedi Tshilombo atalisi ete aebi na koyekola na expérience pe ba conseil ya oazala molongani ya mokonzi ya mboka koleka 25 ans redynamisation ya parti congolais socio-démocrate PCSD Charles Tuzolabo aponami président interfédéral ya PCSD Matadi présentation officielle na ye ebi na kosala masamedi oyo na secrétaire général ya PCSD maître Didier Diyoka na kombo ya président national Basile Olongo Pongo na bansango ya masano tout puissant Mazembe Kolo Congo démocratique alongo na Ligue des champions ya CAF samedi oyo na Lubumbashi sima ya kokweya na bapenalty liboso ya Viper FC ya Uganda pe basengeli kokoba na coupe ya confédération ya CAF Simako contre le ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona hotel Sama soto kutana kinango ignorance à la terre moko na moko aeba boko be masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote Kinshasa papa mama bana Kin ya propre bino ba ebanso bozuli bako akolanda bansango na nzela Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Boluki kimia kati na ekolo Congo démocratique pe Rwanda général Masone aponami mokambi ya mécanisme ya vérification ya mambi matali feuille de route ya Luanda azalaki présenté na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ministre ya misala libanda ya mboka Angola. Nandak na ya musala ya cité ya Oya mokonzi ya mboka ayambaki ministre ya misala libanda ya mboka Angola Tete Antonio Oyaki komema mukanda ya homologue na ye Joao Lourenço. Atambulaki elongo na Christophe Lutundula, ministre misala libanda ekolo Congo démocratique, pe ayaki lisusu kotalisa na mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mokambi ya mécanisme ya vérification yenge benefei de route ya Luanda, général Masone Joao. Boyeba ete na bokutani ya suka kati na bikolo misato Angola, RDC pe Rwanda na sanza juillet moleki, boyokani zwamaki ya kokela mécanisme pona bokoti na misala ya feuille de route au siège kozala na Goma na suka liangani, diplomate angolais atalisaki ete bokomi ya délégation na ye na mabele ekolo Congo démocratique etalisi boyokani malamu o ezali kati na Angola pe RDC akobi kobakisa ete bikolo nyonso mibale ezali na mabongisa mitoba initiative nationale pe régionale ezala sous-régionale lokola o etali feuille de route ya Luanda pona boluki kimia kati na RDC pe Rwanda. Tete Antonio atalisi ete posa na ye ezali komona général Masone kosala na boyokani na baninga na ye ekolo Congo démocratique Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Balai diplomatique na Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique Christophe Mbosonko Diapwanga aibaki koyangana na mokambi ya parlement à bruxellois wapi balobeli kokembisa boyokani na mambi matali mibeko tope parlement. Christophe Mboso ayanganaki pe na ambassadeur ya Turquie na ekolo Congo démocratique. Kokembisa boyokani la mukati na ekolo Congo démocratique pe Belgique ne mama na likambo esimbaki bokutani ya mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mbosonko Diapwanga pe mokonzi ya parlement bruxellois o atambulaki elongo na ministre d'état belge André Flao
na cadre ya protocole ya boyokani kati na baparlement nyonso mibale na koyoka Richard Mandrane bokutani oyo ezalaki pe mpona kotala lolenge nini bakoki kotambola elongo lokola bakambi ya parlement bruxellois pe assemblée nationale kaka te kasi kosangisa na baassemblée ya 26 provinces ekolo Congo démocratique pe kotala lolenge kani Belgique ekoki kopesa maboko na basali ya l'État na mambi matali documentation posima ya parlement ezali kaka ba député te kasi ba service. Nous sommes toujours demandeurs évidemment de raffermir nos relations. C'est une manière ici symbolique d'avoir à la fois un représentant du Parlement fédéral et un président d'une assemblée de l'entité fédérée belge pour dire ensemble nous voulons raffermir nos relations Belgique, entité fédérée et Congo. Je pense que c'est nécessaire parce qu'il y a un lien historique entre nos deux pays. Délégation belge o ezalaki na etinda ya kokembisa boyokani po ete bajalisi ya parlement fédéral pe président na baassemblée ba entité fédérale belge bayeba na kotambola elongo na baya Congo démocratique na ngambu ya André Flao ministre d'état belge ezali bokobi ya masolo oyo ebandaki kala posa nanga sima mululu ya Lumumba pe mobembo ya roi ezali kotombola boyokani na domaine législatif oyo eleki nyonso elobi André Flao oyo abakisi ete esengeli kokotisa maloba na misala yambo ayamba délégation belge mokonzi assemblée nationale Christophe Mboso ayambaki ambassadeur ya Turquie Murat Ilku wapi balobelaki kokembisa boyokani pe likambo ya ratification ya ba protocole d'accord oyo ezalaki signé kati na Congo démocratique pe Turquie na libako ya mobembo ya président Tayyip Erdogan na Kinshasa tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli na suka ya mobembo na ye na territoire ya Kwamuntu wapi akendaki koluka kokotisa kimia kati na baimboka bazali kopotana. Cardinal Fridolin Ambongo Besungu archevêque métropolitain ya Kinshasa atalisi ete koumela bopotani wana ezali bozangi ya autorité ya l'État. Touti kosilisa mobembo lokola balobaki mobembo mwalikama sika ye na territoire eteni ya territoire ya Kwamutu lokola biso banso toyebi te kuna mwa mbilinga ezali bato bakomi kobunda bato bakomi kobomana kozikisa bandako situation wana esali te boko bandeko babiso batika bandako batika mboka pe bakima bakende kofanda bisika bisusu lokola kuna na ngumba enene ya Kinshasa to na Bandundu boko pe bazwami awa na kanisi na Kenge basusu bakimi ti bakomi kuna na Mushi. Situation wana ezali kopesa motema pasi na mokengeli wampata yango wana na lula kite bo mokengeli wampata na kende kokutana na mpata ya ngai izoki pota inene pe ezali konyokwama na kei pona kolendisa mpata ya ngai tina ya liboso yango wana kasi tina ya ibale ezali pete likambo likwei to sala manso pote to tongolo na bozindo to yeba na bozindo eloko nini ezali koleka eloko nini esali te bandeko ba meseneki kofanda lisanga pe ekoma lisusu lelo te bakomi banguna yango wana nalingaki te nakende kuna na yoka bato na solola na bato na mono na miso pe nakanisi lokola to silisi mobembo lelo nakoki koloba te mwa contour ya crise oyo ezali kosalema awa na Kwamutu sikawa na bandi kotongolo yango mwa malamu na bandi koyeba yango pe ekosalisa biso na ba analyse tokosala mikolomiko ya Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Désenclavement école Congo démocratique bituka mine yesili kozwa ba bus Transco pona kosunga ba population ya eteni wana molulu ya kotindika ba bus na ba province yango ekambimaki na minus ya transport pe voie de communication Cheribe Okende
oyo atalisaki ete ezali bokoti na misala ya vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ya le peuple d'abord. Mokolo moko nsima koyamba bosenga ya bayangeli bituka ya Kasai Oriental pe Kasai Central, ministre ya transport pe voie de communication aumeli te koyanola. Jeudi 13 octobre, Cheribe Okende Senga akambaki mululu ya botindi ba bus Transco na bituka mine ekolo Congo démocratique. Kasai, Kasai Central, Kasai Oriental pe Sud Ubangi, bayebi na kozwa 5 bus na province moko. Mituka o esengelaki kokende gemena na Sud Ubangi, emataki masuwa na libongo ya STP Exonatra ya Kinshasa na misu ya moyangeli tuka, pe ya basali ya entreprise ya l'État o ezali na serbo kambi ya ministère ya transport. Wana ye kozwa maloba, Cheribe Okende Senga atalisaki ete ezali bokokisami ya vision mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya le peuple d'abord. La STP démontre des capacités de pouvoir aussi assister un autre établissement public, Transco en l'occurrence, pour la manutention de ces œuvres qui sont des œuvres de la République. Et ici j'ai fait allusion au bus Transco. Babis o esengelaki kokende bituka misatu ya Kasai ezalaki lancé na commune ya Nsele na nzela o ekenda na Grand Kasai. Kolobaka na kombo ya peuple kasayen, député national Guy Mafuta Kabongo atondaki geste o yambula matadi ekolo Congo démocratique. Na ngambo na ye directeur général ya Transco Chief Chipamba ngonga ekoki po Grand Kasai ezo babis Transco o ezali po na peuple congolais nyonso. Na koyoka ba gouverneur ya bituka o ezu babus ekosunga po na désenclavement ya bituka na bango. Ministre ya transport pe voie de communication Cheribe Okende asengaki na banso ya kobatela babus malamu. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Vice-premier ministre intérieur et sécurité Daniel Lasselo Kito Wankoy azela liboso ya député na Assemblée nationale pour na koyanola na interpellation il y a député national Josué Mufula na likambo etali tracasserie policière. Sima kotika question écrite pour la vice-premier ministre intérieur et sécurité le 25 août 2022 moleki o atikala koyanola te mopona mia Goma na ituka Nord Kivu amati na vitesse likolo makasi. Na koyoka José Mufula ezali liwana ezali kotuka bajalisi ya peuple congolais talantina kolandisama na mibeko etambusaka suku ya sia bakeli mibeko kolo Congo démocratique ayebi na kobengisa Daniel Lasselo Okito Wankoy liboso ya ba députés nationaux po ayanola na likambo etali ba tracasserie policière o ezali kotungisa peuple congolais. Député national oyo apesinda kisa Maïmalekaki mardi 11 octobre 2022 na ville ya Goma wapi kolandisama na bouclage elengelamaki na bakambi ya ituka pona kokungula mpaku yoko ya belema ya police abomaki na masasi elenge mobali mokumbi ya taxi moto ya 23 ans. Pe na capitale bokangami ya mituka etelemi na balabala wapi police azali kosenga $150 américains yambo batika yango na esika ya kolongola ba epave tondi na balabala ya Kinshasa. Bakisa na yango batracasserie bakumbi bazali kokutana na yango na ba PCR. Na boye, mopona mia Goma asengi na bureau ya Assemblée nationale pour être vice-premier ministre intérieur Daniel Lasselo Okito ayanola na ngonga elamu liboso ya bajalisi ya peuple. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Redynamisation, il y a parti congolais socio-démocrate Charles Touzolabo Aponami, président interfédéral, il y a PSSD Matadi. Installation et présentation officielle et Salemi samedi au secrétaire général il y a PCSD maître Didier Dioka na Kombo il y a président national il y a parti Basile Olongo Pongo à Bengami il y a Kokembisa parti na Iteniwana il y a Ekolo RDC. Nabokomi ya délégation ya comité national ya PCSD samedi 15 octobre 2022 na salle Notre-Dame de la Foi ezwami na commune ya Matadi ba mama kina isengo oekoka liboso ya etuluku ya ba militant ya PCSD Matadi batonda kina salle secrétaire général maître Didier Dioka abandaki ya mboko présenté ba membre ya comité national o batambolaki elongo na ye yambo atalisa ntina ya mobembo na ye o ezali
installation ya comité ya sika ya PCSD na ville ya Matadi pe bofungwa mito relance ba activité politique na eteni o ekolo Congo démocratique. Na koyoka numéro 2 ya PCSD, président national Basile Olongo Pongo alingi ete na ville ya Matadi pe na Congo central mobimba parti na ye elona mana babalabala nyonso pe bisika nyonso po ete na mapona miezali koya PCSD lingomba politique membre ya Union Sacrée elongisa mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Sima maître Didier Dioka asalaki installation officielle ya comité ya sika ya PCSD Matadi o ekokambama na Tuzolabo. Lokola numéro 2 ya parti congolais social-démocrate apesi etinda ya kolongisa vision ya président national ya ko faire adhérer population à Matadi na PCSD. Comme président interfédéral ya province monene oyo ya Congo central. Soki tokomi awa ezali na cadre ya installation ya comité ya sika oyo ya kala elongwaki ya sika ya bato bakokamba province ya Congo central pona compte ya parti na biso PCSD. Parti oyo ekambami na mwana mboka Basile Olongo Pongo. Omoni yo moko na bilili pe ezotalisa ndenge nini bana mboka oyo bango nyonso basepeli na biso pamba te toza koakompagne vision ya mokonzi ya mboka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. So bato nyonso batondi awa eza na kombo ya Félix Tshisekedi mosusu mpe bazwi mokano ya kokoma bamembre ya parti lelo nde napesi merci na bakambi ya PCSD Congo central pour la mobilisation au pe akei malamu ba réserver les biso. Mokambi ya PCSD na ville ya Matadi Tuzolana alaki kosala manso po ete parti congolais social-démocrate ezala na molongo ya ba parti ya minene ezali kopesa maboko na vision mokonzi ya mboka na ville ya Matadi. Nous remercions sincèrement le président national pour avoir placé confiance envers nous, sans oublier le chef de l'État qui est notre garant de la nation, qui est l'autorité morale de l'Union sacrée pour la nation. Et sans oublier aussi notre secrétaire général d'avoir déplacé pour Kinshasa Matadi ici pour venir nous installer. Vraiment, nous les remercions sincèrement. Tolobi Tibokoyuka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli première dame Denise Nyakero Tshisekedi asili koyangana na mama Bobila Dawa molongani ya kondo président Maréchal Mobutu Uta Rabana Maroc molongani ya Félix Tshisekedi atalisi ete atonisami na isengo na bokutani pambate abina ko bénéficier na expérience pe ba conseil ya ntina ya oazala molongani ya mokonzi ya mboka koleka 25 ans. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bayi Congo démocratique babengami ya kosukola maboko tango yiso pe lolenge sengeli pona koboya babokono ya ndenge na ndenge mbela ezali ya bourgmestre ya commune ya Nsele Brigitte Mwamukie na libako ya journée mondiale ya lavage de mains molongo mobimba ekundoli samedi 15 octobre 2022. Samedi 15 octobre 2022, Molongo Mobimba ekundoli journée mondiale ya lavage de mains pena ekolo Congo démocratique elengelami na EP Mobutu CCC ko ezomi na Daipen na commune ya Nselenengo wa mokonzi Kinshasa liboso ya bato ya ndenge na ndenge ya malonga lokola bourgmestre ya commune ya Nsele, représentant du secrétaire général ya ministère ya santé, représentant ya UNICEF, minganga pe bayekoli oyo bamonisi elongi na maloba na ye ya bofongoli molulu. Brigitte Mwalu ki ekiembe bourgmestre ya commune ya Nsele atondaki boye malamu na bayebanso bazalaki wana pe atondisamaki na esengo ya komona molulu monene ya boye kolengelama na commune na ye ezali kotalisa considération pe ekosunga éducation ya bana ya koyeba lolenge kani ya kosokola maboko malamu po bakwea na bobokono mingi te. Na sima représentant ya UNICEF azwaki maloba wapi ayebaki na kotindika bana pe bayimboka nyonso ya komipesa na kosokolaka maboko mpona kotelemela babokono pe na bitelo ya kolakisa bana malakisi ya lavage de main. Abetisi te na korassurer soutien total ya UNICEF na ekolo Congo RDC. Na ngambu ya représentante ya secrétaire général ya ministère ya santé abetisi te na bayimboka ya kotia na misala pratique ya kosokola maboko na sabuni pe maimaso esengami oyo ekosunga mabota makasi. Na sima bana kelasi batalisaki na poasa poème
oyo etalisi conscience bazui pe lolenge bakomi pesa pona kosokola maboko malamu wapi balekanaki na pratique ya kosokola maboko na esengo ya bayebanso bazalaki wana. Na suka bourgmestre ya commune ya Nsele Brigitte Mwalukie abengaki population ya kosokola maboko malamu lolenge esengami. Eloko nakoki koloba na bango yango wana baretenir bapanza sango bayebisa bana na kati ya libota po bana basimba ba mabele ba soki eloko akolia monani bu atie na monoko microbe nyonso ekoti kuna lobi ai ekomi typhoïde otata mwasi mabe. Docteur Jean-Jacques Mokondia, division promotion Eugène, a sengi soutien Bakondia Mboka. En fait, d'abord, le liboso bakoti bakosala. Bango nano babanda kolanda maloba oyo to lobi. Et puis bango basunga ba oyo bazo kabolasa, ba opanza sango yango. Ola bino ba panzi sango. Bakonzi basunga pour ete bozala ba moyen oyo sengeli pour diffuser la message yango. Boyeba été et sali bambula zomi na mitano to 15 ans. Outa UNICEF instaura journée mondiale ya lavage de mains le 15 octobre 2008. Oyo pona 2022 et Kundula Minatem ya uni pour une hygiène universelle de mains. Tolobi Tiboko Yoka. Merci. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Découverte dans le magazine proche de Kinoa Kin Live, il y a le générateur Kalonji hydrogène. Et zali invention yelenge mobali ya Congo démocratique Francis Kalonji pe ezali kobimisa lotiliki nanzela ya gaz hydrogène toyokai. Ezali yoko ya ba solution na likambu ya kobundisa pollution mopepe na bagaz ya effet de serre o ezali à l'origine ya ba réchauffement climatique. Générateur Kalonji hydrogène GKH na mukuse et kelami pona kopesa lotiliki na pete kozanga ba effort kilikili. Na présentation na yango na Francis Kalonji inventeur ya GKH atalisi lolenge kani ezeli kopesa lotiliki. Oyo eza générateur Kalonji à hydrogène. Donc eza générateur moko na produit ezo fonctionner à base ya gaz hydrogène. Gaz hydrogène wana na produit yango à partir ya mai. Souvent ba gaz hydrogène depuis qu'elle existe aka. Mais ba produit yango de manière un peu na ba manière moko bien tête, c'est-à-dire dégageaka CO2 makasi na environnement. Donc la manière on a produit hydrogène à partir de l'électrolyseur, déjà ba manière moko propre et puis na gaz wana na produit gaz wana pour un bit, c'est-à-dire ya gaz wana na produire à partir ya mai automelaka et puis na transformer gaz na stocker yango na kiv wana bomoni ya noir et puis na transformer yango na énergie électrique. Donc il passait par pile à hydrogène et puis et comme courant donc on a transformé énergie chimique wana na énergie électrique niveau monezo et pays ça va minda boy. Francis Kalonji oazali na invention na ye ya yambote alingi mbula matadi pe batu ya makoki ba poussa na pene na ye pona kotala lolenge kani kolonga likambo ya lotiliki na ekolo Congo démocratique pambate na GKH ata na ba village pe ba ferme batu bakoki kolonga mulili. Message nanga auprès ya ba autorité particulièrement na chef de l'État le président de la République Papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, voilà ba initiative oyo ko soutenir ba système ya ba énergie verte oyo batu bazolinga tout na minute oyo pona ko lutter contre ba réchauffement climatique. Et ça qu'il faut tout ça la énergie ya boy. Donc on a sengi ba soutien ebelé de manière à ce que lobby Congo et banda ko produit hydrogène déjà tous en a possibilité to évida ko produit hydrogène et puis tous en a mai na biso aba pona ko produire et on a cinq soutien pour soutenir enfin que musala oyo et qui ndi boso le générateur Kalonji hydrogène ezali quatrième invention ya génie congolais oyo na mambi etali boluki lotili ki na pete elenge ya moya 25 ans oyo azali na posa ya encadrement ya l'état natina ete boye binzambe a pesiye esunga peuple congolais. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya Masano Serge Shembo Konde alaki kopesa maboko na kombo ya mbulamata de Kolo Congo démocratique na match de charité katina ba FARDC pe ba légende de Kolo Congo démocratique ateseki yango na libako ya boyamba mi ya trésor loi.
kolandisama na match ya Charité et kolengelama ngo mokonzi Kinshasa kati na ba légende ya masano ya ndembo ya RDC liboso ya mapinga ekolo Congo démocratique capitaine ya kala ya ba Léopard Trésor Lola Lomana elongo na ba beti ndembo misusu ya kala ya mboka ba maki na ministre mokambi ya masano ya ekolo Congo démocratique Serge Chembokonde mercredi 12 octobre 2022 na tina ya kosenga soutien ya mbula matadi na bolengelami ya molulu yango pe kotalisa ba projet ya ndenge na ndenge bazali nango pona kopesa maboko na ba FRDC ndekisa butongami ya ba hôpitaux ya ba école pe réhabilitation biloko ya ndenge na ndenge na ekoti na ye ya mokonzi ya masano ya ekolo Congo démocratique Serge Chembokonde ayebi na ko rassurer soutien na ye pe ya mbula matadi pona réussite ya momekano yango pe alaki na bango kotalisa bosenga ba memelie kino na premier sportif ya mboka tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo na kobima ya lianga na ministre ya sport ba légende ya football ya ekolo Congo démocratique batalisi ete bazali déterminé ya kolonga bolengela ya lisano na ba FRDC kasi esengo ezali ya komona ministre ya sport Serge Chembokonde kondima kopesa maboko na likanisi oyo pe elike ezali ya komona maso elekana na kimia ba légende ya masano ya ndembo ya mboka ba bengi balingi masano ya RDC pe population congolaise mobimba ya kozala ebele na stade de martyr pona kotalisa soutien na bango na ndembo ya RDC pe na ba effort ya mapinga ekolo Congo démocratique bazali kosala pona kovandisa bokengi na ekolo Congo RDC mingi penza na est ya mboka biba ete momekano kati na ba Léopard ya kala liboso ya ba FRDC ekolengela le 22 octobre 2022 na stade de martyr yengo mokonzi Kinshasa Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tout puissant Mazembe Yekolo Congo démocratique asili kolongwa na Ligue des Champions ya CAF samedi oyo sima kokwe ya naba penalty liboso ya Vipers FC ya Uganda. Pe asengeli kokoba na momekano babengi coupe ya confédération ya CAF. Il s'approche un peu trop. Ah, il la touche de la main, Sadi Badio. Compétition ya Ligue des Champions ya CAF saison 2022-2023 et souki na 6e de finale pour na tout puissant Mazembe Anglebert ya ekolo Congo démocratique liboso ya babadiango na oyo bayaki ebele na Kamal City kotindika bango na elonga akoki kosala bokesenité pour na kokoisa Vipers SC ya Uganda samedi 15 octobre 2022 na tina ya match retour ya ba interclub ya CAF bozangi concentration ya babeti ndembo ya Mazembe nde ezangisi bango makoki ya kokotisa mongete na poto ya gardien ya Vipers SC oyo apesaki ba corbeau makoki qui ata mokete ba joueur ya club ya Uganda Vipers SC bandongani na botosi ya ba consigne epesa ki bango na coach lokola na match ali na Uganda mongete ekotite pe momekano esuki na libungu tuluba ngambo mibale score oyo memi tout puissant Mazembe pe Vipers SC na tir au but kolandisama na ba règlement ya CAF impuissant na séance ya tir au but ba poulain ya Franck Dumas bakoki kotalisa bokesenité wapi bakoi na 4 penalty contre 2 oyo epesi elonga na Vipers SC ya kolekana na phase de poule ya Ligue des Champions ya CAF biba ete esali bambula mibale yango yo elandani tout puissant Mazembe akokaka kokota lisusu na phase de poule ya Ligue des Champions ya CAF te eloko bakorbo bamesa nango te ekosenga kobongisa makambo pona kozongisa tout puissant Mazembe Anglebert na molongo ya ba club redoutable ya Afrique Tolobi Tibokoyoka. Des barrages mais pour l'instant c'est quand même la déception. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bokono ya misu pe ya minu ekomi kozwa solution na bokasi ya fondation Oila na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale ezwami na rond-point Ngaba na 15 000 francs ya pamba oleki na ba machine nyonso pe oyebi etana yo. C'est fini inaisha imene kwa jik c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ya kovoyager na mikili ya poto ezali lisusu te po fondation Oila ememeli ba kinois pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesama lokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti-reflet
photo max pona bakumbi mituka bawewa ezala bayebasa elaka ba smartphone batablette pe baordinateur na fondation oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation oila maladi ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval pasi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwa jik esili tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awa nde Kin Live suki tozalaki na sengo ko présenter bino yango bo meseno na kombo ya Josué Biswe CP Israël Bonjali totondi bino botondi botika na kimia na bota na bino tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.